Vague yango ewuta droite, ewuta gauche, ewuta liboso to na nsima. Mwilu asali nini? Eh, natelemi kaka, ekokwesa ngai te. Bamama oye! Oye! Keke ya Tata Molimo Santo oye! Oye! Totala epai tozali kokende, yango toza kozela. Kasi mama sikoyo baloba no makambo 10 omona 9 bongo 10e biso nyonso tokoyeba ke 10e yango mwilu azelaka yango ekoyebana ekozala ya secret te. Elembo ya bonzambe kaka malaka manga lengisa mwinga mwayo mabondeli mondoki na yo kwete olonga. Biso bamama tozonga nsima te, toyika piko na mosala ya mama Mwilu. Mercredi ebetisa biso motema, totala secret monene oyo mama Mwilu abimiseli biso ke mercredi solution. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Boyika mpiko na mosala mwa tata kwetelaka bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya lolo mpe bifungwami. Boyika mpiko na mosala mwa tata kwetelaka bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya Yerusalemi bifungwami. Boyika mpiko na mosala mwa tata kwetelaka bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya lola mpe bifungwami. Bana banga, bana banga ye, nasepeli na koyebwa bino. Baboti ba bino batambolaki, sika ekomi ntango na bino. Nkembo na Yerusalemi ezali kozela bino. Esengo na Yerusalemi ezali kozela bino. Bana banga, bana banga ye, nasepeli na koyebwa bino. Amemeli biso lelo yango wana bamama tozala na esengo, tosepela, tobongisa mitema na biso, tokoka koyamba mama na biso. Nakanisi mingi ya koloba ezali te, ye nde moto ayeli biso oyo biso tokolia. Eza boye te? Eza boye. Tosengi mama okoka kotelema po ete bana na yo bapesa yo. Bamama oye! nsima ya Kimbangu. Ata mokili ekobaluka. Baluka, biso se na nsima ya Kimbangu. Tolanda ye. Tokolanda, tokolanda ye Kiangani, Molimo Mosantu. Tolanda ye. Tokolanda, tokolanda ye Kiangani, Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka ye. Tobongisa maboko mpo topesa mama na biso mbote ya lokumu mpe ya esengo. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso ayoka na nkamba ete tozali kopesa mama mbote. Eza boye te? Eza boye. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Walongongena kwasedi wafidisa, walongongena, walongongena, walongo kwasedi wafidisa. Mama malobo, mboka ya yo, bana ba yo tokufi nzala ya makasi. Eza boye te? Eza boye. Tolingi koyoka mongongo na yo, mama. Tobondela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa, topesi merci mingi, bolingo no monene na biso bana na yo. Obateli biso butu mobimba, tozalaki bato pamba. Ya solo, opesi biso mbata molimo oyo emonisi biso mokolo mwa lelo, mwa le 17 juin 2026. Topesi merci. Makambo mingi elekaki na butu oyo biso tomonaki te, oyo mpe eza koleka banda ntongo tomoni moi, toza koyeba te to toza komona te. Oyo eleka na molimo, yango tokomonaka te mpo tozalaka mosika na yo, Nzambe. Me na bunzoto toza komona ezali koleka. Nzambe na nga, topesi merci, omemi biso na esika oyo. Tala bamama na yo ndenge eza momesano, bakozangaka te. Mama Mwilu, tous les mercredis, ndenge bapesa biso mokolo yango, biso bamama ya solo, bana no bakoyaka, présence na bango ekozalaka tous les mercredis. Olobi nini mpo na bana na yo? Mai mazangi biso kati na bandako mpe bisika tokendeke misala, na bafamille, na baproche na biso, makambo mingi ya mabe esalemaka, me yo protégeaka biso. Yango wana, Nzambe na nga, merci ndenge okomisi biso na esika osangisi biso mpo toya kosala mosala na yo. Toza na posa tosalela bino nde na solo, me Satana atiki biso te, me toza na kobanga te. Yo Nzambe okolongaka no kaka. Longisa biso, mama Mwilu. Bino soki bolongaki, boponi biso, biso mpe bolongisa biso. Ntango ekoki, Nzambe na ngai, bozala na biso kati na masolo ti tokosilisa programme na biso. Botambusa biso na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mama Mwilo ye! Oye! Mama Mwilo ye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye, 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 soutien de l'Église Femme Internationale. Tata Molimo Santu ye! Oye! Tata Molimo Santu ye! Oye! Tata Molimo Santu ye! Oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Bamame bamama ya solo, bamama na ngai ya liboso, naza na esengo makasi ndenge tokutani lisusu. Ezalaka tout le temps te, mais ntango occasion epesameli, nazalaka na esengo koya komona bino. Kaka bilongi yango, yango wana kaka eyaka, yango wana kaka eyaka de temps en temps. Ya solo, balekaka na bango mpe, kasi oyo baza mpenza nde vraiment, ndenge tolobaka, fidèle na mama Mwilu, napesi bino longonya. Bilongi yango nayebi, nabonanga kolakisa misapi, bomiyebi bino moko. Eza boye te, eh? Eza boye, mama. Ya solo, bolemba mosala oyo te. Mama Mwilu alembaki yango te, yango wana alongaki. Lelo toza kokumisa ye, tozokumisa ye bisika nyonso bamama basangani. Nani ayebaki ke avenue moko bako kopesa yango awa na mikili oyo ya Poto? Et en plus eza na banani kaka, Babelge oyo baniokolaki papa Simon Kimbangu, mwasi ne na bato nyonso toyebi, bana Nkole. Kaka nde na mboka wana bake kotia avenue Mwilu Marie Kiawanga. Ya solo, c'est une surprise oyo ezalaki na biso nyonso, tokamwe. Ah, moto amonanaka eloko pamba, baniokoli ye. Ya solo, likambo nyonso ezalaka na ntango na yango, me moto akosalaka ayebi ntina nini ye akosalaka, akozelaka nde lifuti, pamba te ezalaka souci na ye makasi. Souci na ye ezalaki basi ya baprofete balongaka te, eske ngai na kolonga? Alongaki to alongaki te? Soki alongaka te, mbele tozokumisa ye te, mbele mpe Babelge nkombo wana mpe mbele ekoti kuna na mboka Belgique te. Me oyo etikali, totala epai tozali kokende. Yango wana, bamama na ngai, tolemba mosala oyo te. Bapesi yango na biso bamama pamba te. Mama Mwilu asimbaki mosala yango mpe mosala yango bazwi, bapesi biso bamama. Toza baponami, baponi biso na ntina topesa Tata Molimo Santo maboko. Mosala yango tozali kosala, bapesaki papa Mfuma Ndongo maboko na bamama. Soki aleli kaka likambo, bamama bato ya liboso. Lelo mpe papa Simon Kimbangu Kiangani, soki aleli, banani bato ya liboso? Biso kaka bamama. Toza na bénédiction monene, me tokoyebaka yango te. Kaka conseil na kopesaka, tolemba na biso te, toyaka kaka, tolemba te. Bipai nde towuti, yango nde toyebaka. Bisika mpe tokomi, toyebi. Kanti ko tutakwenda, toyebi yango toyebi te. Bamama na nga, basurprise moko ezozela biso mokolo yango. Bokoloba: "Ah, mama wana ndenge akangamaki na surprise." Nzoka nde tokoyeba yango biso nyonso nde likambo yango, yango oyo. Yango wana, bamama na ngai, tozala makasi na mabondeli, totambola na solo, tozala mpe na bolingo. Yango nde eleki nyonso, mpo soki bolingo eza te, boza kosala mosala me bozomona makambo mosusu tozozwa te, tozozwa te, parce que socle na biso eza nini? Bolingo. Yango nde batiaki en premier. Bolingo yango nde efasaka mabe nyonso. Toyembaka mpe banzembo na biso, ezalaka toyebi capté ou inspiré. Toyembaka banzembo na biso mabe, bolingo ezipaka mabe nyonso. Soki toza na boyokani ya kitoko, toza na bolingo, nyonso tokoluka tokozwa, bana na biso bakozala malamu na ntango ekoya. Mokili oyo ya banani? Tokokamwa, tondimaka yango te, c'est difficile. Nga kutu bato mosusu: "A mama, si tolembi na biso kala na babandi koloba yango." Oui, chaque chose en son temps. Ntango hiver eleki, malili malili, moi eye to eye te, malgré ye mpe na ndenge moko mobulu, me esali nini? Eye. Yango wana Nzambe apesa, alobaka likambo te sans ke esalema. Nzambe alingi biso mingi, alakaka biso avant likambo nyonso ya mokili esalema. Ngai, ntango mama Mwilu azalaki, soki toke bilanga na kompani, ye amoni avion, alobi: "Hey, mosantu," mpo aza kobenga nga bongo, "omoni ndeke wana?" Nga nazoluka ndeke na banzete. Alobi: "Te, nzete okuna ezoleka na likolo, ozoyoka makelele." Nga bi: "Ah oui." Alobi: "Mokolo mosusu okobanda okota yango pamba pamba." Nakotaka yango pamba pamba opa? Nakotaka. Ah. Mais ntango elobamaki, je me disais, mais azo rêve oyo likambo nini? Nani ayebaki? J'avais quel âge? 9 ans, 10 ans. Fo alobela kaka soki avion eleki mosantu akobanda kokende nango pamba pamba. Ya solo mpe pamba pamba. Nakotaka yango nazongi par année, je ne sais pas. Donc bamama na ngai, Nzambe akoki koloba likambo te ke esalema te, ekokokisama kaka. Tozalaka na doute te. Doute wana yango esalaka biso mabe. Nga soki nayalaka na doute, nandimi te mbele bomonaka ngai lisusu keti kweya yikaki zeya miko. Mais lokola na ndima nyonso baloba, yango wana bomonaka na vandi. Vague yango ewuta droite, ewuta gauche, ewuta liboso to na nsima. Mwilo asali nini? Eh, natelemi kaka, ekokwesa ngai te. Bamama oye! Tozala ndenge wana nde bokomona makambo nyonso tu. Eh. Mama ozonuna te, me nakonuna te. Naza na likambo na mutu te. Naza kobanga mpe mutu te. Tobangaka kaka eh. Ah. Wana nyonso ça joue na vie ya mutu. Tobelaka oui, tokokufa un jour, d'accord. Mais ntango oza na mokili, meka kosala effort wana. Mais likambo moke, mama nalembi na découragé. Kondima na ngai kiti oh. Omona natali mosusu mpenza alobi mama nayebi te na continue kaka kobondela. Ngabi ndenge yo omoni. Soki okobondela lisusu te, makambo no esi ebonga nango, kasi ovandi na yo te. Mais biso nanu tobongi te, tokokontinue kobondela. Tokobonga to tokobonga te? Bamama oye! Ekeke ya Tata Molimo Santo oye! Totala epai tozali kokende, yango toza kozela. Kasi mama sikoyo baloba no makambo 10, omona 9, bongo 10e. Biso nyonso tokoyeba ke 10e yango Mwilo azelaka yango. Ekoyebana, ekozala ya secret te. Mokili ekokamwa, toyembaka mpe nzembo yango. Soki nayebisi kaka faki mokili ekamwa, ekobeta nzembo yango. Tokamwa na biso eloko te mpo biso tozalaki averti na makambo nyonso. Totika kaka mabe ya solo ya pasi, tozangi masumu te. Nga soki nalobi naza na lisumu te, nakokosa. Ezali mais tosala effort neti ndenge tozalaka na classe na maths, nakosala tout parce que ce n'était pas vraiment mon truc les maths, mais nakosala effort na ba branche oyo mosusu, ba biologie, ba chimie, nyonso to wana nakosala makasi. Mpo na nini? Mpo nakokisa la moyenne, mpo na mata classe. E bolingo mibeko misala, nasalaki effort na bolingo. Mpo na nini nayina ye? E boswani kutu te, kasi e, soki amoni yo kaka neti akopesa mpe mbote te. E boza ensemble, mais c'est comme si tu n'existais pas, azokipe yo te, mais boswanaki te. Likambo yango eza nini? Likambo yango eza ya molimo. Boza na même longueur d'onde te, bozotambola nzela moko te, parce que toswani te, bongo na koyino mpo na nini? Nga ata namoniki oyo alingaka nde nga te, naza kutu te. Lokola oyebisi nga mfasi te, ekoswa yo, vanda kaka, linga ye. Tolingana bamama na ngai, totosa bakonzi baza liboso, bango mpe bakotosa biso. Po soki bino boza te, bango bakozala bakonzi. Bamama oye! Ya solo, tosepelisa mama Mwilo, bakozanga kosepelisa biso te. Moto alingaka mwana na ye apesaka ye mibeko mpo mwana natambola malamu, mpo mwana nakoma mutu. Mais soki mwana wana ayokelaka yo te, okokipe ye? Olobi olobi, ah, botika ya simba moto ndenge tolobaka. Yango wana bamama na ngai, tosala mosala bato. Nzaza longo ekosila to ekosila te? Ekosila. Résidence présidentielle ekosila to ekosila te? Ekosila. Misala na biso oyo papa Simon Kimbangu Kiangani aza kosenga biso ekosila to ekosila te? Ekosila. Tosilisa kaka. Yo sala na yo, kobanga te. Ye mpe kaka moto apesaka biso mbongo yango. Eza boye te, eh? Lelo ozangi, me lobi okosala nini? Oyo bakoteyaka biso tobomba mpe tosalela mpo tozwa kobikisama mokolo ya suka, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen, amen. Bamama ye! Esengo to esengo te? Esengo! Nani aza kaka na libanga na motema na ye na oyo nyonso toyoki? Yango wana bamama, tobongisa maboko, totonda maloba mosantu mpe ya esengo tozwi na mokolo mwa lelo na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Bamama oye! Mama alobi liloba moko na nzembo, ndenge nakopesa kaka entre ya nzembo wana. Akwei kutu kilidyambwe dizola zola kukondolo, angakwei kutu kidyempamba nizola zola kukondolo, akobangwangi mazolana zola bakundi lusimbelo zola kufike mizazo zola bakundi lusimbelo lisuka bokele. Na complete kaka nzembo na ndenge mama alobi, alobi zola bolingo nde efinikaka mabe nyonso. Na bolingo yango mpe tozwaki lingombo oyo. Sikoyo mama alobi oyo elaki kaka entrée, tolingi tolia sikoyo plat principal. Tokobanda na bilombe ya papa Sendeli. Oye, Sendeli oye! Tika natongaka Yerusalemi ya sika, mpona kuna etongama na lola. Mama oye! Na yango nakozwila lifuti. Tika natongaka Yerusalemi ya sika, mpona kuna etongama na lola. Mosala mopesameli na nkamba Yerusalemi ya sika, na yango nakozwila lifuti. Atomboki namedino ye. Tika natongaka Yerusalemi ya sika, mpona mpona ngai etongama na lola. Mosala mopesameli na nkamba Yerusalemi ya sika, na yango nakozwila. Tika natongaka Yerusalemi ya sika, mpona mpona ngai etongama na lola. Mosala mopesameli na nkamba Yerusalemi ya sika, na yango nakozwila lifuti. Ebongo yo ozali kozela nini? Totonga nkamba Yerusalemi. Na bolingo na bino misato, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nzambe na ngai, topesi merci kokóma na biso na esika oyo tobengaki bino basato. Bozalaki kati na biso, tokomi mpe na suka. Tobengi bino bozongisa moko moko na kimia na ndenge tobimelaki. Bopambola maboko oyo epesi na oyo epesi te. Bopesa biso bozwi mpo tosala mosala na bino. Bino moko bokolobaka ntango nyonso eloko yo moko osali, okozala nango na fierté. Mais oyo basimbisi yo ezalaka ndenge mosusu to oyo basaleli yo. Yango wana Nzambe na nga, bana no posa ya kosala ezali, mais bozwi na biso nde ya pasi, surtout misala oyo tokosalaka na mboka poto eza misala moko ya pasi, ba nzoto kutu ekomi na ba cicatrice ya ndenge na ndenge. Yango wana Nzambe na ngai, lokola boponaki biso toya kopesa bino maboko, bokokisa biso na molimo. Ntango molimo eza makasi, nzoto mpe ezwi makasi. Bokanisela ba famille na biso, ba ndako na biso mpe bisika nyonso to tozali. Botika te monguna ya ko s'introduire mpo a distraire bana na bino. Bobundela biso bitumba na baye baza kobundisa biso. Toyaki na kimia, bozongisa biso na kimia. Topesi mikolo ti dimanche, bobatela biso, tokosangana lisusu mpo tokumisa bino. Kimia tosengi na bana na biso, mibali na biso, bisika nyonso bazali. Nzambe na ngai, bopambola bango. Kimia tosengi na nzoto mpe milimo na biso elingi bino ba Nzambe tika ekokisama na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tokende malamu hein? Ingeta mama, engeye mpe. Ingeta, merci. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.